ba responsable ya théâtre ba mikolo ba telema pamba te ba responsable ya modèle nini moment que boza ba responsable est-ce que papa nini ya solo akoko linga lelu akunda lobi akunda osomona te ba sepeli ba komi ko sepela na kokunda poso ki mbongo ebimi basoma mapango basoma mituka bon lokola nazaki place batongo baboyaki te moyen na ndimeza te ya dadi eza pasi pona loba ke ton âme repose en paix force aliwa muta okanga wa zate eza nzambe biso batu tokoboma mutu te tokobo biso topesaka vite to takango pete nzambe mutapesaka nzambe mutazozwa dadi pe biso pasi bakasi filme nini okobenga ya dadi di kambala ayate pululu akufi na décembre na kundie na janvier nanu na silisi matanga te ya pululu lelo na kota kaka mois de février na zaka na début ya mois février lelo toza le 11 février kake beti lisusu moi c'est le pasteur lité ya kanda ngana linga ba aventure te na mokilo ndenge tozo vivre boye il s'agit ya komuna banganga turo photo mona bango vrai ami intime oyo koko kangama na ye pona libela pona vino mobimba c'est Jésus-Christ Nazareth pasteur de la foi aza mosali na nzambe moment ya aza mosali na nzambe ngape naza mosali ya mbwate ngape naza mosali ya kobate ngape naza mosali ya nzambe eza na producteur moko te akotisa biso na science Skew Bodies. Bonjour, bonsoir, on a binoni, on se goza branché, balandini, on se yaka sanda TV, balobi lelo, tozaka na pasi, tozana douleur, lelo nga kasanda na ye, awa papa dadi, toana matanga, dadi ki tambala, obino soboyebi, wa sepeli sa biso na ba film na ye, na ba façon ko jouer na ye, lelo to perdre ye, vraiment pas si makasi, to ye pona ko consoler motema ya mwana mwasi oyo akufeli mobali na ye na âge ya bo jeunesse makasi ba perdre mobali eza vraiment pas tozo comprendre te et comme nini pas ba comédien to ebité to loba ngonini to loba ndenge nini ba comédien ba komo kufa ba komo lana o akufi moi o eleki 2 mois o akufi to ebité za nini et comme loko ali kelemba moko boy et comme loko la problème o tozo comprendre te vraiment yango toza awa tozola bino ba artiste na bino mususu baza awa o baye kolela elongo na biso papa dadi toye kotala pasi o eza epa ya famille ya papa dadi tant on fongola téléphone na koti groupe moko toza nango ya association de femmes artistes nde na yego mona na gangi mobile na kutu abangi ayebo eninga bi ya dadi akufi donc na tikali bouche be na ko ka choc te mandenge bino ba artiste comme les va bon kende va mingi boyo ki kulubela bino nini rapport to ka ki prophétie a confrère na bino pasteur de la foi a bengisaka bino bo kende na terrain ya Bouddha alobaki mon esprit de mort na ba artiste comédien banda ko maluba na ti sur que jusqu'à maintenant izolanda kaka kuluba no vraiment par rapport à prophétie on a ko loba il faut que za sincère ba telemela ainsi dit l'Éternel te. Parce que ce potail na makomi zoloba Bible zoloba o eza révélé za la condamné tant mosa nzamba zwaki prophétie to parole de connaissance ayebaki na ko bimisango liboso peuple de Dieu mingi ba artiste moto na muta zwango to ebana ko bondela to banga nzambe pona nga ya dadi akufi eza maladie Dieu lui-même a permis mon mokilité. Ça fait mal, mais tout ça bon. Prophétie bima qui oui bien sûr. Mais ngana zoe ba Bible zoloba o ezaka révélé eza condamné. Donc ce qui nzamba linga ki ebima po azana posa na biso to bi to zala. Yango prophétie ne bima ki pona ko bondela po mopepe wana ya kufelongwa.
Bon, peut-être diable n'est pas profité. Mais il peut y quitter. Il concerne bien confrère na bino baboya qui vraiment prophétie wana. Baboya qui prophétie wana. Bon lokola nazaki place batongo baboya qui te moyen na ndimeza te. Lokola batu nazala qui te place bato baboya qui wana yo nde muto yebi. Donc c'est ça. Eza liwa eza pasi. Ezo nazomona vie mundori nazomona vie dadi. Presque bazaki na mo biloko na bango moko boye na ebité ndenge balobaka Congo eza pépinière ba artiste mais ba ko remplacer ka bango te ya dadi eza pasi pona loba que ton âme repose en paix nasi na matanga ya Chiko na kokaki penda koloba mingi te na lobaka te mais na oya ya dadi et ça la passe tina oloba nga na boye dans nature na nga ngoyo na zaka na choc sko ya mutema mabe po bima peut-être obiso moto banena ko linga va bino bolinga akei tuza passe Tendo yeba va dadi kitambala bazara maladi moya kata banda ko bela otendenge ni tena yo kati to banda kala tu banda kala tu za maba jeune yo kati na mona epena cigarette ta pa masanga ka otomela ndeko to zokola nzoto zokola makampe zo ye oye bandeni oli to za boita msuna nga pena za malade no ye bandeni mais que azana maladi moko boye yo kati okoko ba nini pona bato nyonso ba Holanda biso vraiment moi liloba no vraiment pona bato abike bandeko tosi toyoki pasi tozoloba mikolo nyonso tozosamba bosambisa biso te force aliwa muta okanga ngo aza te eza nzambe biso bato tokoboma mutu te biso topesaka vi te totaka ngo mpe te nzambe mutu apesaka nzambe mutu azozwa en tout cas nzambe alongoli biso topasi makasi me ye moko ayebi le pourquoi baza bato oyo tosali na bango musala ensemble à tout moment ezalaki soki nake kokutana na Vincent Chilusi okomona tokutanaka mingi na ya dadi dikambala kuna mpe tozwa batin ya kosolola baza bavie oyo barespectaka nga makasi meme na appel soki na bengi okomona petit lite ya kanda oza wapi nga na bivie naza place intel yaka tomonana minute ya kotango komona vie akomi nayebi te filme nini okobenga ya dadi dikambala aya te simplicité ya modèle wana soka yo komona vandi kaka na coin na ye boyelie ya komela Amélie boyelie ya kolia alie sikoyo nga nazomituna nani azo préparer likambo opo na artiste comédien nani azo provoquer likambo ya modèle ya boy biso artiste comédien to sali nini nazo kamwa likambo to komi kokufela chaque mois ti ekoya kolongwa chaque mois et komi kokoma chaque semaine Pululu akufi na décembre na kundie na janvier nanu na silisi matanga te ya Pululu lelo na kota kaka mois de février na zaka na début ya mois février lelo toza le 11 février kake beti lisusu ezo sengela nini na makambo nyonso ba responsable ya théâtre ba mikolo ba telema pamba te baza ba responsable ya modèle nini moment ke boza ba responsable est-ce que papa nini ya solo akoko linga lelu akunda lobi akunda osomona te basepeli bakomi kosepela na kokunda posoki mbongo ebimi basoma mapango basoma mituka problème ngo ezalaka nini yoka na ebisa yo mama nakotika likambo oyeleka na pamba te moi c'est le pasteur lité ya kanda ngana linga ba aventure te na mokilo ndenge tozo vivre boye. Il s'agit à komuna banganga turo photo mona bango. Il s'agit à kotalisa photo talisa. Bien sûr na mosali nzambe na koko autoriser ba bêtise boete. Toko bana ko lelaka ti wapi.
okobana kolelaka ti wapi ata yo moko mendeko pasteur liwa ya kanda ya solo liteya ya kanda toyokaki pasteur de la foi alobaki message moko boye natina baartiste ndenge baza kokenda bonegligeaki yango lelo tozali komona yango ndenge ezokolandana sikoyo mpo na yo koloba nini wana. Merci beaucoup. Pasteur de la foi aza mosali na nzambe. Moma ya aza mosali na nzambe ngape naza mosali ya mbwate. Ngape naza mosali ya kobate. Oui. Ngape naza mosali ya nzambe. Lananga na bokebi papa. C'est ça. Message ko lancer yango eza mabete. Ke batu boya bo sambela nzambe pona liwe zo circuler. Mbula liwa ebanda yo yebi yango te. Na kati ya ba famille na biso tozo kufa intervention ezozala te. Lolenge moko pe pa ina ba comédien eza mabete. Mosali na nzambe abengaki biso to pusa na poto bonde la nzambe po asali constant na ngambu na biso ba comédien liwa ekoti makasi pe liwa ezui place na boyite. Bien sûr batu bazo kufa. Ko kufa eza naturel na vie ya mutu. Mutu esengeli akufa. Mutu akotika la kozala libanga na mokili azate. Landa lisolo nakota na Bible boko ko permettre nakota. Lazare akufi. Tangu Lazare akufi bake ko benga yanga ni Jésus lokola ya vandaki ensemble na bango babengi ye Jésus moninga na Lazare akufi. Asali ba manœuvre ndenge sengela ki asala na ki prêtre na ye sima mikolo 4 aye ko kita. Tangu Lazare aye azokende vers cimetière place au bachek tangu Jésus aye azokende vers cimetière place au bachek Lazare. Lananga na bokebi Jésus tangu azokende loko les a cimetière esika bazokende kunda batu akende ayaki pona problème ya Lazare. Menanzela tangu Jésus azokende akutana kina batu mususu bazwana bibembe na bango ya mibesu. Eyule zoye bomaye ya bana mikie wana na ebite na époque wana suki bayimba kinzemu mais na époque lelo bazoyemba eyule. Landa nanzela tangu azokende akutana kipe na bibembe ya bana mikie bazokende okunda. Akutana kipe na batata mikolo bazokende kunda bango. Mais du fait que lokola yaba neko kende vers pour na problème ya Lazare et ça là qui était assez kuisa oya ye Lazare oya kende laki. Elingi koloba boye. Jésus-Christ azala na sena moi oyo bana mikie bakufa abeta kara. Jésus-Christ azala na sena moi oyo ba mikolo bakufa abeta kara. Ase kuisa ki ba o esengela ki ase kuisa. Ba o pe esengela ki ba continuer ko vivre ba vivre ki ba o pe esengela ki ba kufa ki. Nako tuna question. Tangu Lazare akufi na mokili oyo kendo fie na Bible asalaki bambula combien eye banakate 3 jours 4 jours 5 jours wana nazoloba par rapport à connaissance na ngai na contredire mosala na nzambe te aza na raison po ngape tangu na pesa ka message ye a respectaka yango nini ememi liwa ya artiste comédien na lobaki yango na morgue mukolo yebembe ya pululu pe nazo continuer ko répéter yango. Tozo sala musala, toza ba responsable. Tolongola ki ami intime na musala théâtre. Nzamba komi na kanda pona nini? Vrai ami intime oyo koko kangamana ye pona libela pona vino mobimba, c'est Jésus-Christ Nazareth. Muninga na yo aza comédien. Kokanisate soki ayela yo kopi moko ozwa $500, $1000, $3000. Au commissariat ami intime. Au commissariat ami intimité. Au benga kaya ami intime. Pour amema kaya pa ya producteur moko songolo pakala. Au soit $1000, au soit $1500. Likolo ki. Skew Bodies.